site na biso ya YouTube, chaîne na biso ya YouTube na kombo ya Totato la télévision. Vraiment tozali vraiment na esengo mingi ko yeba ete boza toujours wana pona ko soutenir biso na nzela ya ba commentaire na bino puis na nzela ya ba demande bosala katango nyonso. Et puis yambo tena lo benga na préciser lo komo la bande ko ete eza malam ko komela ka biso. Leti bande ko nso basenga ki biso lelo to lo bena etali masuba yango to yepo na kolobela yango. Komela bimela mela tenete mama o amelaki amelisaki bana na ye Congo bola sangisi na ba citron na ba gingembre kasayeba kite ba me fe na yango na kati ya nzoto po ete azalaki na boyebi te yango na bino bozali kona na biso biskanso bozwami eza malamu bokomela ka biso bosenga toza wana pona ko servir bino eza nango problème te et mamelo na biso to kopesa bino na suka boyeba comment que ko sala ba demande na bino surtout na oetali lobiko na nzela ya kolia nga nazali ya bino bobimbwala diététicien nutritionniste toza tout le temps wana pona kosunga ka biso na koyebaka po ete ignorance nde memaka biso na kufa nzoka nde kisi nzambe asala deja ezalaka nango nzambe asala nyonso kasi eza nde na biso bato toyebaka te kosalela oyo nzambe asala na nzela ya biloko toliaka ntango nyonso nzoka nde na kati na yango eza na bakisi bandeko ya mboka mosusu basosolo yango bandakala ndeti bandeko na biso ba chinois ndeti bandeko na biso ba indo pakistanais bayeba deja kala somi oyo ezwami na kati ya biloko toliaka mingi mingi ba épices yango wana biso tozali éclairé tomipesi mosala kaka tolobelaka na politique te kasi pe tofongolaka mayele ya bandeko na nzela ya biloko toselaka ntango nyonso kasi toyebaka vraiment ntina na yango te yango wana sans plus tarder lelo tokolobela na ntina oyo etali lobiko na nzela ya masuba to mpe urinothérapie ya solo eke bandeko mingi ntango bozali kolanda biso bozali kokamwa ndenge nini moto akoki kobika na nzela ya masuba na ye eza ya solo ete bato ebele bayebi yango basalelaka yango deja na mikili ya poto lokola na mboka tobengi Pays-Bas lokola na Allemagne lokola na Japon pe lelo ekomi pratique moko esetandra deja na bapays européens kasi biso awa na mboka ya Afrika toyebi yango mpenza te yango wana toyebi mpona koéclaircir bandeko bamisusu mpe basalelaka yango bayebi te ndenge kosalela yango misusu basalela yango abusivement yango wana biso bana misala na bino tomipesi mosala mpo toya kotalisa bino lolenge nini okoki kosalela yango ntango nini okoki kosalela yango mpe mpona nini esengi na yo osalela yango na kobanga ete yango ememela oba makambo mosusu ya mabe. Urinothérapie ezali traitement à base ya urine masuba oyo osubaka makoki ya kobika mpe na nzela na yango ezali kasi yango ezali na bacondition mpo ete ozwa lobiko na nzela na yango eza pratique moko oyo deja ebanda wuta kala ebanda lelo te wuta antiquité banda préhistoire bakoko na biso ya kala babandaki deja kosalela yango deja tata ya médecine moderne oyo tobengaka na nkombo ya Hippocrate abandaki mpe koconseille bato na ntango wana ya kala na kosalelaka yango masuba to mpe urine na biso vers le 16e siècle ezalaki na bato ya mayele mosusu babandaki mpe koconseille bato po ete na nzela nango bandaki koconfectionne baremede mosusu kaka na nzela ya masuba bomoni ete ezali pratique moko ebandi lelo te ya kosalela masuba mpona kozwa lobiko na nzela na yango. Alors urinothérapie ezali oyo tobengaka na lopoto médecine alternative c'est-à-dire ntango oza na makoki ya kobika na nzela mosusu te kaka na nzela ya masuba na yo moko mpo oza na makoki ya kobika na yango koki kosalela yango na balolenge ebele mpona koprévenir to mpe kosoulager to mpe kosoigner bamaladi oyo koki bokono oyo eza na nzoto na yo koki kotungisa yo donc babengaka yango na lopoto médecine alternative. Ya solo eza que sur le plan scientifique eza vraiment nano prouvé te sur le plan scientifique scientifique se mettra nano d'accord te kasi adepte oyo basalelaka yango bango bamona lolenge yango ezali komema lobiko po ete na monde scientifique na toloba awa nano se mettra d'accord te sur usage ya masuba lokola remède
kasi oyo bato basalelaka yango na bamboka na totanga lokola bajapon lokola baallemane lokola bapayba to mpe lelo ekoki kozwa ampleur na europe mobimba baoyo basalelaka yango bamoni bavertu na yango bamoni bokasite na yango lolenge kani ezali kobikisa bato po ete masuba ntango yango esalamaka dabord na oyo tobengaka barein ntango olie ntango omeli rein eza na mosala ya koproduire masuba epuis mpona koelimine badeshe na nzela ya masuba kasi ntango biso toliaka eza na oyo tobengaka banutriment baoligoelema na baminero mosusu yango etikalaka na kati ya masuba mena esungaka bato ntango organisme na ezalaki na makoki ya koasimile baminero wana te to mpe banutriment wana te obimisi yango na masuba bandeko basalelaka yango balobi ete yango esungaka ete ntango organisme rejete baminero mosusu wana eza na possibilité ya koreabsorbe yango po ete ntango mosusu rein eliminaki yango à tort oleke rein agarde na kati ya nzoto ya elimine yango à tort yango wana baadepte ya kati ya bapratique tobengaka urinothérapie bango bazwaka masuba wana oyo barein ezalaki makoki te ya kogarde yango bazwi yango na nzela ya komela yango ezongi na kati ya nzoto mpe esali mosala ya kobikisa bato baza na bokono kasi lolenge kani okoki kosalela urinothérapie eza na balolenge ebele okoki kosala par oyo tobengaka gargarisme gargarisme ezali le fait ya kozwa mai otie na monoko nde tobengaka otie mai na monoko otia ede ogarde mai na monoko pendant un temps après obwaki amoni okola ozwi mai ya mungwa na mai otie na monoko epuis obwaki yango ebengaka gargarisme c'est-à-dire na bandeko basalela yango ekosala yango mpe par gargarisme ozwi masuba na yo otie na monoko oningisi monoko pendant juste quelques secondes après obwaki yango ke mpo kosalela yango par goutte na miso na bato baza na problème ya conjonctivite bipoti ozwi masuba otie na miso okoki kosalela yango mpe na nzela ya matoi bato na problème ya otite matoi azoki koyoka bien to matoi ezali kobimisa batofina donc okoki kozwa masuba na ye moko batie na matoi mpe kosala yango par massage ndeti na bandeko bana problème ya acné to mpe problème ya bamicrobe babouton bambuma baposo na ye to mpe bamaladi oyo eza dermatologique bamaladi dermique to mpe maladi ya peau ya loposo moto akoki mpo kosalela masuba wana lokola massage lokola soin de visage na ye po ete aélimine bamaladi wana koki mpo kosalela yango par cataplasme na ka ya moto azoki pota tokoki kozwa mpe masuba bosubeli je pense que toto ndokola tobanda komona soki moto azoki pota omona ye bosubela ye na pota wana et on a vu des résultats par rapport de ça donc omoni que eza na balolenge ebele tokoki kosalela yango par gargarisme par bagoutte na matoi to mpe na miso okoki kosala yango par cataplasme to mpe okoki kosala yango par massage to mpe soin de visage na bandeko baza na problème ya peau alors yango etretaka nini ntango moto akosala remède oyo tobengaka urinothérapie yango etretaka bamaladi ebele lokola okoki kosoigne bamaladi lokola baasthme bandeko bana problème ya asthme okoki kosoigne bamaladi lokola ya bacalcule rénaux bato bakomi na trouble ya barein okoki kosoigne problème lokola baconstipation okoki kosoigne badépression okoki même kosoigne sida to mpe cancer selon baadepte selon bato basalelaka yango déjà bamoni résultat bamonaka résultat na yango na maladie wana veut dire baasthme bacancer baconstipation problème eza lié na même sida entre guillemets donc il y a des résultats même la diarrhée fatigue eza un peu passagère traitaka yango mpe maux d'estomac soki moto aza na problème estomac ça peut aussi l'aider symptômes eza dû na ménopause eyedaka mpe migraine esungaka mpe moto akoki kosokolela yango mpe elongi nini oti oloba awa moto mpe akoki kotraite problème ya peau to mpe moto ana problème ya douleur articulaire ndeti moto akoli age epusani ntango nyonso mikolo ezali kosala mpasi akoki kosala mpe masuba na ye mpona lokola massage mpona kokalme badouleur wana ya articulation omoni ete kaka masuba oyo omela obwakaka oyo osubaka wana eza mpe na makoki ya kosoigne bamo ebele kasi po ete okoma na makoki ya kosalela yango eza na barègle esengi yo orespecte au préalable eza kaka te masuba nyonso masuba nyonso oyo moto asubaka oyo osubaka wana nde fosalela yango wi
Ils ont recommandé que c'est la masuba na yo moko, mais ils ont des conditions où ils d'abord au préalable au respecter. Si ko ba condition yango et ba condition yango ezali nini. Voilà quelques conditions où ils yo respecter pour être dans makoki ya ko sala auto bengi urinothérapie to pe amaroli hein, autrement ba benga ngo pe amaroli to pe urinothérapie to pe ko bika na nzela masuba na yo moko. Na lobi to ko za masuba ya moto mota subela yo otia na kopo mérité ya yo moko nde ko bikisa yo mais na ba condition oyo tango la moki na tongo olala ki la moki na tongo masuba na yo ya tongo wana yango ne sengi omela po ete na kati nango eza na ba hormone ebele eza na ba nutriments oyo ko permettre aussi que bénéficier côté thérapeutique dans masuba ya tongo wana condition règle liboso ya mibale sengi ko consommer plusieurs fois par jour mai maximum 2 litres par jour oyo eza recommandé. Il faut consommer au moins 2 litres par jour ya mai. N'importe yo melaka si yo melaka mai par jour, melaka combien de litres par jour? C'est ça la question que je te pose. Pour masuba na moko obikisa nga yo posa la ngo me ebité. Mais mai yo melaka te mo pour ça aussi la masuba na wana. Il faut melaka mai mingi par jour au minimum 2 litres. Même tu peux aller dans 3 litres, c'est pas un problème. Quand c'est la ngo so c'est la mingi dans journée juste après 1 heure après kolia na sima kolia 1 heure de temps après masuba wana tongo suba 1 heure de temps après kolia que pour ça la masuba wana mais condition il faut comme la mai mingi règle mususu folanda ezali il faut que dans l'alimentation mo ezali saine on eza ba règle sengi moto alanda so c'est la pratique wana urinothérapie faut dans l'alimentation mo ezali saine c'est-à-dire quoi so za moto melaka ba boisson sucrée tango nyonso yo linge ba mai lobo trop kosela yango te parce que na kati ba mai lobo no mela wana tu as déjà na présence ya ba arôme artificiel tu as la présence ya ba couleur ou ba tela na kati wana déjà c'est mauvais pour la santé donc so za moto melaka ba mai lobo tango nyonso kosela yango te so za moto yo o melaka mai mingi te na journée kosala yango te so poza moto melaka ba alcool ba boisson alcoolique mingi kosala yango te parce que au lieu yango ebikisa yo ekobomande yo soza moto melaka ba tabac yon so chimboki pourtant ba komaka fumer est préjudiciable à la santé na comprendre raté yo melango ndenge nini parce que ba komi bien fumer est préjudiciable à la santé et moi je me demande des fois mais est-ce que le gouvernement zalaka ay monaka ou bien monaka te parce que ba komaka fumer est préjudiciable à la santé mais pourquoi est-ce qu'ils vendent ba peut-être la rabato cigarette et na mutu yo zo mela cigarette ndeko mbala zo mela cigarette oyebi ke ba lobi ke eza préjudiciable à la santé bozo mela yango. Au juste cigarette en agonie, je me demande qu'est-ce que les cigarettes apportent à la carte d'autres amoutes. Au contraire, ça détruit l'organisme. Si vous avez la cigarette, vous avez la yangote. Voilà, j'insiste vraiment. Au melaka ming er nous se ba bière, vous avez la yangote. Ce qui ont la tango nyos ko kota na ba maison des morts, ba morgue alimentaire. Ba morgue alimentaire tant on y sona sachet na yo lo lendo tu ko somba bilo kono na ba morgue alimentaire o benga ba supermarché so ko kota tant on so ba supermarché o kasi ko za mutu mbongo nzo no sombi poison ya VIP ko salela yango te parce que na kati ba morgue ba produit na bino ba morgue alimentaire o benga ba supermarché yango ezana ba produit o eza transformé quand on parle de transformé c'est ne plus naturel. C'est ne plus naturel. Donc, au lieu que masuba na yo epesa yo bomoy, yango ko boma yo. Donc, ko sa la yango te na déconseiller yo. Yo melaka ba boisson secrète tango nyonso ba mai lobo air do so ba mai lobo ko sa la yango te. Yo melaka ba boisson alcoolique tango nyonso ko sa la yango te. Yo melaka ba tabac air nyonso ko sa la yango te. Yo kotaka ba maison de mort, ba morgue alimentaire, ba supermarché ko sa la yango te. Po ete yango ko koma poison. Soko melaka mai mingi salela yango soko za muto melaka ba mai lobo te ba boisson sucrée salela yango soza muto melaka alcool te melaka pe tabac te salela yango soko za muto kotaka ba morgue alimentaire te to ba supermarché salela yango tango la mungi na tongo masuba na tongo wana ko salela yango et ça peut t'aider na ba kai ba maladie notre tango na ba estomac ba asthme
dépression, diarrhée, fatigue passagère et autres. Donc, on dit d'une manière brève, par rapport à la consommation de paysage et à l'urinothérapie. Mais tu as mise en garde des aboyés. Na kati ya masuba na biso, il y a des éléments toxiques, risque d'intoxication pesa na kati nango parce que na kati nango ezakaka na basel minéraux te, ezaka na basel minéraux te, kasi yango pe eza na ba éléments ba risque toxique na kati na yango. Yango wana faut consommer yango vraiment avec modération pour que et comme il a un problème te. De to bibo to bité que non, yo air mieux ce comme melara masuba te. Faut soit avec modération parce que na kati na yango éléments toxiques eza na kati. Na kati ya masuba to na 95% ya mai, to na 2.5% ya mélange ya ba oligo éléments, to apika na 2.5% na to na ba sel et puis 2.5% to na urée o ezali toxique pour la santé na biso. Donc il faut vraiment qu'on veille sur ça. Maintenant contre-indication nango eza déconseillé pour na ba femme enceinte. Pour na bato bazali komela bakisa monganga pour intermédication wana so omela bakisa mondele ko sela yango te. Moi ça na zemi ko sela yango te. Na bandeko bana trouble ya ba foi to pe mitema ko sela yango te. Bato bana problème ya tension artérielle anormale, yo tension na yeba na raté so la légère to pe modéré ko sela yango te. Voilà. Et puis conseil na repesa na bandeko pona kosuki ça eza que il faut koyeba ko consulter d'abord professionnel de la santé ya mboyeto banda traitement o ya urinothérapie. De père que le bagano o ba ebisa ki biso na tota to la télévision te. Avo banda yango consulter d'abord monganga na yo po yeba soki ozana makoki ko sala yango to te. De père que okutana ba problème mosusu. Ezala ki abino bobimbwala diététicien to sengi na bandeko bana posa ba soutenir biso wana posa soutenir biso po to ko bana kati ya mosala auto mipesi numéro na biso ezali plus 243 89 866 0125 plus 243 89 866 0125 eza pe na WhatsApp na kati ko benga biso kama muke ko sunga biso wana po to ko bakaka na ba recherche to ko bana ko informer rabino e kozala malamu pona mosala auto mipesi biso moko botika malam boko bakola na biso na chaîne na biso ya YouTube to tato la télévision et puis bobenga biso so mituna ezali to kopesa bino biyano o esengeli.